On fait des émissions jubilées. On n'a pas su ça là une collègue. Même ma page à scandale, la maman koutou bato solana bango ba s'excuser ba soutenir par après. Je me suis déconnectée pendant plusieurs mois. Je dirais 2 mois dans les réseaux sociaux. Parce que nalinga qui n'a qu'à supporter en côté. La feu, moi ça batapé matin na Kimia Evelyne Kamo Lopez. Bazé n'a pas problème. À couteau tiré bombalé, oh bah ouais la rébi bango hein. Parce que so moni moi si mutu a comme ko soigner sa mowei. A luka problème na mowei. Ka bibi balé mo photo tout na to yé ba bien. Ya mowei en saloni ni pole lo mwana batarope mar en pété likolo na yo ko soigner sa mowei. To soigner na bato bazé na bon moi mais yo zo soigner na mowei. S'il vous plaît. Toya point de presse, il a fait rigoler na 1 2 3. Bato bata TV baebi. Freddy Akimbe à l'époque il travaillait na compte à Congo Elenga Congo TV. Freddy Akimbe autant dans la micro Gisèle le baraté depuis ma première comme là au salle émission te ngabi OK. Il faudrait quand même na lo ba respect na ba fan nanga na s'excuser na marambeleka na sola na bango. Na solo la na Freddy Akimbe. Tant non soit na Freddy ba journaliste là bazo ya ba moninga bango tout bagange Gisèle posaki et ça qui tombe bazo monanga susute. Ba ko yamba ngai. Non rappelé nda Tony Coco et Tony Shondala. Gisèle tout ça, Freddy Akimba zu micro apesi ngabi Gisèle Solana baninga no bosaka ba télé réalité nde biso ba internet to salara. To bando sa télé réalité na ndo Solana Tony Shondala na nani Evelyne Kamo Lopez. To ebi Evelyne Eve na biso pe à son âme. Aza fio azara muto aningana ningana ayemba ngoya sotela ngai to bandi koseka to bandi yamba na Gisèle to sepeli to et tout. N'attendre micro boni ba news na yo boni bah ça va kaka wazi abandisco chrétien wazi quoi. Je ne savais même pas que Evelyne Nazia n'a pas problème na wazi quoi. Puisque moi je suis déconnectée au fait. Mais c'est ça mon co akangi singa ekandeva lo bakazolo bangabi oh c'est vrai mais c'est ça ni nangwana abandisco ko lo badine manière de tourner ne comprendre que il s'agissait de Evelyne Kamo Lopez. S'il vous plaît mettez beaucoup de j'aime. Na a besoin ba signaler mambolo ba eza déjà là et lokuta. Mais balingi bandimi sabatu lokuta morobo. S'il vous plaît, plus de j'aime et plus de Kamo Lopez ba question. C'est là où Evelyne a bandu ko répondre abi koto Gisèle. Et un journaliste moko abenga magistrat zo gérer dossier na ngai na waze quoi. Aibisa magistrat na aibisa l'air nini ba osambisa nga poye paye abakisa dossier na epa memanga ba kenanga na makala. Nga na ebi makamna bango te na ganga oh Evelyne tika boyo ko journaliste te journaliste a ko saboter je te dis Gisèle journaliste monga binani wana azabo abaniso kotanga ba surnom na ya pesa ka Noëlla Madinga. Et moi j'arrivais pas à comprendre au fait parce que na ebe makambo j'avais fait 2 mois désactivé na kima réseaux sociaux parce que je pouvais pas supporter les réseaux sociaux face à ma problème nanga fait na gérer ma problème nanga privé. Evelyne, abando expliquer. Tant que expliquer, na comprendre que ça nous l'a c'est oh Eve. Abando tant que tomber V stop. Ceux les journalistes laissent tomber. Le linge sale, c'est lavera en famille. Nos communautés que je sais, c'est lave en famille. Evelyne to le bango après que le bango la TVT. Noëlla Madinga. Leki nanga Noëlla Madinga. Mon a parti wanate. Parti on a l'obara na Evelyne. Toro en famille, le linge sale se lave qu'en famille. Chalik fo mutumo benape so kambote. Chalik makanda. Noëlla mona parti wanate. Au mona parti wanate Noëlla. Kenga Gisèle attendre Evelyne micro pour assalir yo. Ah non, une autre personne pas moi c'est pas Gisèle là. C'est pas moi je suis pas comme ça et yo Noëlla oyebi que je ne suis pas comme ça. Na barando TV ezara yo muta swana na batu na basi mibali na basi na ba journaliste basi na mibali na chaka Congo ezara yo ezanga Gisèle te ngazara ya baleki na bango nazara camarade na bango nazara leki ba na bango yo tala parti wana te pour le loyo otendre micro le bakenga Gisèle na détruire yo ndoz ozupo audace ko m'appelle na page na compte na Facebook. Quand Gisèle a le baraté, non. Nazara la douce, na la bête, je fais la boxe. Nga. Bon, moi, on a la image nangati. Naza mon esprit, na mon goûter. Mais na le barandé, parce qu'ils ont des gens, ils ont 20 ans,
okenda ozwa makambo wana yo mpe nde ozobisanga te ifale nabengo na telefone yo benganga na telefone bayebi so bakatela mpe ka parti ndenga mpe bakatelinga parti batindelinga okenda na elengi ya Congo osilanga émission ofinga ngai oya ozwa likambo esalanga pasi mwasi moko te na vie akosuetaka basalaka ye na vie mutakala ya olingaka te jamais muta mekata c'est-à-dire même ata ebandela libele muto olinga te yo sala émission oloba na ngai mpe tu as le courage ya koloba na ngai asala video babimisa mutakala na ye ampia akaganye loko te tantino olingana teka nzoto olingana teka nzoto nasala mbongo likola likamba buzoba landoki olinga nga Gisèle nateka nzoto nanga il fallait kuwa balala ngai nakoma koli nasala mbongo mpona eloko eza pasi na vi nanga ma chère olobango na TV olobango na TV ka ndongo zoba be mission za ndenge mission na ngai les amis bokota na elengi ya Congo bobeti Fredi Akimbe Gisèle Free bomona émission wana bobeta pe kombo na ye bomona pe mission wana ezali o ndenga finganga batu babenganga Gisèle nini na ye nini nanga bi ngai na ye problème na kama kutu na bi na benga Nora Pelenda est témoin azana poto ta musupa kolanda directo Nora benganga expliquer ngai alobi nanga non Gisèle écoute bonne tantine Julie s'il te plaît tantine Kambando quoi mito moko boye les amis naïba nalandango na talango na yoka naïbisi nani naïbisa Nora explique mais la fille ne m'a pas calculé elle est allée m'insulter et le cas nga Gisèle na répondate na répondate ces éducations na ngate ba vena nga di badata ba teyaka nga ba pesa nga conseil so boki nga likambo mona badata ko benga gangela nga loka mutu mususu loka moi sine loka aleki na ye atelinga kutu bizo ba kutu te na yoka na répondate eleka mikolo nzambala la rate Fabrice c'est la point de presse ba journaliste ba yebi na Fricelle Noëlla Zara parmi ma présentatrice ya point de presse wana la sali point de presse na silicite aussi tozobima tozana collègue mon notama kombo na été journaliste pe kaka yebani pe même ye Noëlla tangi kombo na pe na bémission mais non cité kombo na été tozala na ye Noëlla tokutani na libanda wana Noëlla ya bando benga Jix ya nanga Jix sono yo kisangai makambo no loba sono Noëlla na kosi jure non sur la tête de tes enfants toke nango bongo moi je jure non loba je joue sur la tête de mes enfants sur la tête de mon père sur la tête de ma mère et sur ma propre tête yo peut jurer sur la tête ya nani na bana yo no akufa mwana biso akufa wana ape mwana nga moi je suis une maman moi moi si jure sur sa tête ceux qui ont le senanga excuse te aussi nga pardon bi Gisèle excuse-moi ya nanga limbisango kisanga soni na finga répondanga te soni osalanga devant ma collègue ma consoeur ya moi si aussi nga ba pardon ngai Noëlla aussi nga ba pardon na biso non mais moi je te pardonne yondo finga nga ya maranga te na tala ko na saka Nora Pelenda je sais que Nora a ramené à rapporter yango mais ça t'a plu de me descendre comme ça. Et les kanango, na tika na kipango te. Sikoyo, aussi na pardon, na limbisa, to solo la paix. Ba anniversaire na biso to se souhaita na parce que nous sommes amis sur Facebook. Dernier appel na ngai, Madinga. On a benga yo, c'était pour une affaire. Bazara na besoin na yo, na Braza, pour un grand projet. Non, pas pour un grand projet. Bazan a besoin pour une situation. Bazan a besoin peut-être pour une publicité. Les gens sont passés par moi en tant que journaliste. Pour dire que Naza congolaise de Braza. Marambele Kamini à Braza, on m'intéresse parce que maman Nangaza congolaise à Braza. Papa Nangaza Mouta Congo Kinshasa za Mousakata. Maman Nangaza Moubembe. Et moi, là, marché Minga Braza, je gagne parce que baby que Penapitra, c'est un nom reconnu na Braza. Comme le Kumu, famille à le Kumu. Ya mwana baba konzi mingi bayebani na famille na ngai bayebaka ki bazaka na nyes nani koko na bango moko mwana bango moko nyes na bango moko Penapitra c'est pourquoi on m'appelle na benga Noëlla to solo la tribu on avait aucun problème Noëlla c'est qu'on a no problème ngé bandikan pour ngano problème ngwe sila ke bandikan oye poto na yo oye pa noli
au sein l'émission. Oui, expliquer Batozan a besoin de poto. Fais ça simplement. Pourquoi t'attaquer aux autres? Pourquoi au côté sa combo nangai aux autres côté etali ngaite? Pourquoi côté sa combo Gisèle na likambo yo singanga pardon. Na likambo et sila nango. Oyo yebi que s'excuser pas nangai. Ozonde lango tolo baki et salanga passe n'attendre mais qu'on a veuve noire so ba bengo so ki veuve noire. Oh, ah bon? Ndeba baranati to ah bon? Tango yo noli tamba tendre au micro. Pour descendre ma collègue nos journalistes, na basi na mibali. Pour descendre Mowe Moutakufa. Pour descendre Gisèle Fouy. Ngai, na kende kwa s'attaquer na noli. Est-ce que il faut nani kombole nani Evelyn Kamo passe à Vandi azana na poto kuna. Evelyn Kamo Lopez, il faut ya descendre yo à descendre noli. Pour yo le lolingo descendre Gisèle parce que Gisèle avait tendu le micro sur Evelyn Kamo Lopez. Ah non, ma chère, on est où là? On est où là? Tu confondre ma cambote? Tu confondre ma cambote, ma chère? Et suis yo, les lois, suis yo. Et suis yo. Mais donc, nga siko non, le bani. Nga muto descendre pe le kola. Ndenga yo ba descendre, ndo ba ki nga na descendre yo. Ndenga yo descendre nga auprès de nos linga siko esangandeni. Toza la bateau. Totika koza mito. Totika koza hypocrite. Naye koyebisa onoela longola kombo nanga na ba bêtise non surtout plus jamais ne cite mon nom dans ta vie, plus jamais kokota komba Gisèle na makaba bêtise na oté Suzanne a besoin loupemba s'il vous plaît rajoutez des j'aime et des cœurs. Suzanne a besoin batubaye bakoza na poto ça a aidé ça makamno na ndenge na yo et bravo à ça c'est parce que c'est un bon garçon, c'est un bon monsieur, mais koya ko descendre batouté pour ça, la rango les sous-soutés, ma chère. Ça ne t'honore pas. Il y a des gens qui te respectent, qui pensent que tu es une bonne personne. Parce que même à ta Satan, non, Satan l'ongakuna. Même à ta moutono, Satan zana mabe azana kota malamunaye. Yo pe noela ozana kota malamunayo. Mais il faut arrêter de descendre les autres. De se surestimer ndengwana. Parce que estime yo zomi peso ebi o batbambo bamona rapé pour na oté. Et on est en rétablir en haut. Moi, je n'ai aucun problème avec toi. Nazana capture na Samsung nanga nazwaki. Tu as dit des choses. Au côté lingati na messenger nangati. Yo moto akimia. Ngam na fini au côté linga na messenger nanga pourquoi? Au côté na page yango bando commenter ko répondre bateau. Yaya makambo senga au côté makambo moko na ligne rouge. Na kota nini mama? Na kota place ngana na ton côté na buzoba te. Yondi mutabuzoba. Ngana na ton côté na buzoba te. Bate ezaki mission nangati mission à Freddy Akimbe. Evelyne Akota Boenayeba Makamonate, je viens de le dire. Oui, bien, mais tu as voulu mettre mon nom parce que ce que comme Gisèle, ça va et repère sa réaction. Les gens m'aiment beaucoup. Batoubaye bien na buzo bate. Batoubaye la douce, c'est pas na comédie, n'a c'est pas na façon nazalaka. Nada Ferrari, bakumule qui n'a propre, moussakata de luxe. Moi, maëlle intelligente. Batoubaye binga. Batoubaye que Gisèle, elle se respecte. Batunde balinga kosalinga mais Gisèle elle se respecte et kokoma la matoi. Moi je n'ai jamais suivi cette émission. La landa ngote batunde babenginga bakatelinga et beaucoup d'amis nangana ça direct depuis 11h. Mais niveau bapel nazozwa batu bazobenganga kaka Gloria Olengi je te salue. Je te salue Gloria Olengi, l'américaine perdamara na Congo le komano na France. Je n'ai rien à voir contre toi, ma chère. Ma petite sœur, Noëlla m'a dit, Leki, Banga Yaya, Yosa Leki, nga fona tindao. Tant au vent de Rabiso Bamikolo, Toluka Moto, Torolo, Atinda Sale, Loko, Torotinda, Ndeyo, parce que Yosa Leki. Biso Bambi, Akabiso Bamikolo, Biso Nga Mukolo, Nabuya Motinga Za Mukolo, je me respecte. Alors, Yopelanda Lokolanga Yaya, respecte-toi. Tika kotanga tanga bakomba batu inutilement pour no luka gaz moroboy tala le loke be banana petite sœur no la seule atikala no Karine Mokonzi au moins de descendre au moins de Sonia monde au kiso Sony au ko kakutu ko répondre a été Sony Makasi. Deuxième point, tu as parlé de jalousie. Ba fille à TV, ba jalouse, ba sala likita na bango, ba kendara na nganda moko ba melaka po ba ngana muta ba kwitité. Ofinga ba tuma buminene. Je me rappelle à l'époque ofinga ba journaliste. Nga Gisèle mon atteint nga na la tablement na tika alibumu. Moi je suis une sportive moi, na Sara Sport.
Je ne donne pas mon âge parce que je me maintiens. Tu comprends? Ce bazio leki, yo aux âge nio. Voilà combien? 16, 22 ans, 23 ans. En âge ni. Ngaza quarantaine, yo aux âge ni. Parce que yo leki, il y a ceux qui tout à moins de 30 ans. Surtout 30 ans, et puis son maman colo, na kiti son a moins de 30 ans. Yo les 30 ans, bazui yo, bazui nga ya la quarantaine. Yo 30, yo vingtaine, nga quarantaine. Basengi sibiso. Oh, bon comme bon différence c'est ça. Bon baguette la différence à 2 ans. Le bien je vais t'appeler ça nga. Va t'appeler ça nga, j'ai monté, je disais tu as 39 ans, je disais tu as 38 ans. Non non non. Ngate. Va t'appeler ça nga, âge moko, ya ba la mike. Donc, tout c'est respecté. Tout ça, pour ça, la biloko anate. Kobandela sou ato sali wanate. Parce que nga, pesa deuxième fois, na kolobano pour que tu arrêtes. Nazara na problème na ote, na tikala ko salo ma vie te, ma bémote na vie. Kata lay na mutu la tête de tes enfants aujourd'hui, ce qui nga Gisèle personnellement, na si na lobano likamutu, surtout ozo ba pekinga na yo personnellement nga Gisèle. Pour lobi que ozo okomi na page na ngozo lobana. Na be na sala yo ngai personnellement Gisèle na sina sala ma beni okanga na tonga yo okanga na finga yo to sola rakutu te soki ngano to sala ba appel direct eleki ata 3T ke ba appel ngana eleki ata 3T na vie to 4T siko ngano ko sala ba pik na makamuni to yebani te to yebani makambute to fonctionnaire to staff même esika moko te nana ngano na bato mela masawiske sika moko te to na nani apa mama TV motekuta ni sarabiso loko poso tika no TV. Deuxième chose, tu parles de jalousie. Biso ba jalouse ba fille à TV ba jalouse. Ah ma chère, nzamba lingisa. Koloba n'importe quoi na TV, ils ont vraiment mal à monter et les gens aiment bien prêter l'oreille na bato bakosa bango mingi. Ngai non za la jalouse non na nini. Parce que de oza mwasi naza mwasi. Olobi ke bato nyonso bazwa na TV na ndenge na kindumba ka yo moto zwa na ndenge ya ba opportunité. Tu es libre de dire ce que tu veux hein parce que ndumba nda yebaka nde ndumba. Jalousie. Moto azara jalouse nda yebaka ce que c'est la jalousie. Moi na ebite jalousie za couleur nini parce que moi je ne suis pas jalouse. Na c'est la bato jalousie. Siko yo oyebaka ndeni ke baninga na bazara jalouse na yo bato ovanda na bango esika moko te bato ozalaka na bango te comment o bato yo kutu bakalkulaka yo te to se commentaka même pas na bapage ça fait plusieurs mois nga na yeba ta publication no moko te siko nga na vi no même ndaku no na yebi couleur ndaku no te siko na jalouse ndeni na yebi couleur bana na réseaux sociaux soko tie mia ndenga so na tie enzo nanga okoyeba ta musu enzo nanga po mwana o na tiaka mingi na réseaux sociaux aka enzo oyebi couleur andaku nanga te nayebi couleur andaku no te parce qu'on va avoir non nayebi te no jalousie na tinani bon to kende sur terme de quoi de bien yo osalara bar na yo a ozofinga bato bamela na babara bato yo na bar no ba journée bayate to sala groupe soki biso to sali groupe na banana boduga ba julinga la ba rosi ba kabibi to sangana to vanda na biso to ponana to linga biso ba camarade covid soki covid en 19 te tolingi ba camarade ba balukila batna ce matin to soinara entre biso to yo canapé entre biso to zana ba problème on réglera ça entre nous c'est ça l'amitié au fait les camarades des alités les kambona mutu OK au même non to repotana to bongisi to rotikala nous mourons ensemble nous vivons ensemble parce que to lingi bêtise to lingi surtout kabonate OK kutana camarade mo boye banité atie le poison malamu to bato to si to yebani to zarana biso to nkendara na catalogue plus et puis quoi to melara chenana boduga et puis quoi ça te dérange en quoi to melana catalogue plus to melana une d'autres pélisé loambo et redéranger nani nous sommes entre nous on se soutient ndé mo lelo ngai ndé na sali ba machine nanga nazo sukula ba mituka ba moto partout partout nana un jour ko côté na place mo na tia machine nanga bien na sukula machine nanga na sukula ba moto nanga so pasombi moto voiture nanga na place à Gisèle à soutenir ngai à continuer 10 000 francs na caisse. Où est le mal ma chère pourquoi monter à ma béningwana ba jalousie parce que quoi ngai Gisèle na ya TV na mobile muta motivanga na tanga classe na ngai na zonga na zova na ville naza na restaurant na vitu ke sote ma babiloko po lingi to kende ngwana na moti no jalousie on a nini naza na restaurant naza na boîte de nuit place au carré club eza na bon marché en diagonale na cheta
place wana ezaka boîte de nuit na ngai shikomba Jeez oyo bobengaka ngai euta na boîte de nuit na ngai chez Jeez. Le restaurant du coin chez Jeez, restaurant en face à Ina, c'était un restaurant où tous les collèges journalistes venaient manger. Naya TV na mituka ba Jeep, Lexus Amuneno, compresseur Mercedes, Toyota, lelo na Toyota. Et Toyota oza mobali mutasombelinga te musala na ngambo na sala émission ba futi ngambo na sombi kimbamba nango no tamba nango, je suis fier de ça. Téléphone non c'est la iPhone na sombi yango na musala na ngai ba sponsor na ngai ba futi nga ba sombi bo sombi nga téléphone na poto nza kindumba te. Pourquoi le mot 5 sabato surtout na ensemble moka buzoba? Pourquoi? Chacun fait sa vie. Ndenge obota ndenga na bota. Ndenge bokenda azi ndenge tokenda azi ndenge bato soba. Mais pourquoi venir dire à la télé que ngai na voyage kanga na sala kanga na zong sab? On n'a pas besoin de ça. Est-ce que bato bazotelanga bana besoin ba passer nanga to présent nanga bana besoin ba mona ka Gisèle Fouy ndenga zalaka ndenga lobaka ndenga sala be mission ndenga se pesa bango. La vie privée c'est pourquoi on appelle ça privé? C'est par rapport à ça. Le coup ok poto ma chère. Ma mère, elle est française. Marie Penapitra, elle est française. Anna Mukanda, 10 ans. Elle a le passeport, document, il y a France. Elle est française. Ngana, moi, une française. Vous comprenez? Papa n'a pas fait un cimetière à Pantin. Au moment où on a la poto, non? Les katuna batu Pantin et cimetière à Pantin, Zarapi, s'il te plaît, Noël. Kendo tika la papa n'a bouquet de fleurs. Et ça, on a bien. Les qui n'angaï, tika la papa n'a bouquet de fleurs. Les qui n'angaï, bitatou na Ivry-sur-Seine. Ma mère habite à Ivry, na Ivry-sur-Seine. Et puis c'est maman. On a collé ton pèse à Gisèle Memelaye. Maman n'a na Ivry-sur-Seine. Kende na okuta famille Penapitra. Yara na Braza okuta famille Penapitra. Na Pente Nord okuta na Angola. Kende na ambassade d'Angola. Autour na Penapitra. Baroye bisawa la famille Penapitra. Na ambassade bayebi nga. Ambassade d'Angola bayebi mon nom Penapitra au Kofi Abouaka. Bayebi yango. Vous comprenez? Qu'on sous-estime baninga te respecte les autres. Parce que yebi vie à moutouté. Yebi vie à moutouté. C'est manque de respect aux aranango. Au final, il y a Sylvie Bongo. Il y a Sylvie, la grande Sylvie Bongo. Azara Yano Bobeba no finga. Chaque Congo, Azara Nina Bajumba musicien au Bunda na Bango. Nana Boduga, Nati Lokole, Jakindala, Jules Koutoko, Bozara n'a pas problème si Bobongi Sarah. Batou ba journaliste est belé. Ozwana ba problème. Au Bunda na Bunda, au soin na ba musicien, tout ça, c'est toi Noëlla. C'est pas moi. Nazana kata ya ronda ote abata baronde batoroswana na banene aleki na biso kitoko na mwindo wana mna mabe eswanyaka me yozana ti lelo komi na problème même na leki na o Karine Mokonzi non Noëlla te o toucher place à mabe fallait panga batu nyonso bazoloba il fallait panga okoka koloba makambo na sentiment na yo ndenge lobi nango barata toyoka na tarando toyoka nyata nga no problème te na sala o mabete likambo te mais pourquoi kombo na nga na monoko na yo pourquoi ko mélanger nga na bêtise na sala te oza consent osenga nga pardon oyebi pourquoi to jalousie na likambo nini mutasela vie na ye yo zui avantage oke poto liboso na nga nga na okendaka poto na rappelé ma mère est française. Mon père a coupé à Pantin, à cimetière à Pantin. J'ai une grande famille. Son zamba sunginga na ngolu ne na zu visa na roya poto. Mais na roganga te na sala tang parce que poto nanga n'aura rien à voir na bateau bavanda rakuna. Parce que poto nanga ne va ajouter en rien na vie na yo. Na rosala buzz nanga ite no se filmer na Tour Eiffel, no rosala no sepanola na famille nanga parce que c'est une retrouvaille. Na ba famille na ba camarade na ba ami. Na aussi réjouir nango mais na comme ça sujet à orgueil te pour na diminuer na descendre les autres te. Troisième chose pour clôturer parce que j'en ai assez il fait chaud mutoko fo ba kichwana et kauka. Pour clôturer ma chère baloba respectons le mort. Respectons les morts. Boni mama leki nanga Noëlla koswana kana moweyi boye boni koswana kana moweyi jusqu'à quand molimo Evelyne Kamo Lopez européen m'empêté tout le temps zana koswana na Evelyne la sakufa boyela nini si vous permettez beaucoup de cœur de suite au continue à côté na kombo na ye o linga osa la buzz na sima komba moweyi boyela nini na Evelyne boyela nini na Evelyne Kamo Lopez
nina ngwe vli na sala yo oyo yo koko limbisa ete boela sims boela mobali na okipe kuna yindi pe kuna na okipe kuna Karim alobio mobali ngo pe azaka nango pe abalaka na epe yote wana Karim leki no mtalobi na okipe kana na batindeli ngali yango YouTube na tala ngo lobi na butu boela ka mobali ye akufa mobali ngo pe akufa kutu lisola ndako yo betaka na zana ndako batu bayebisinga même lisola ndako ngo nako natanga le bango te parce que ça ne me concerne pas, c'est ta vie privée. Tout ce qui est privé à toi etalingata okufelaka mwana libosoti ngai Giselo ya na wa mta mabe nayaka kotala oti toyaka na papi mboma nayaka kotala yo so nazala mota mabe ngo nanga na kotala ote ndeni na yebe pa na bino na wileri kuna na avenir ngo ezali non mushi fela mushi nga Giselo okendo seko pour na mwana na makamnini. Ben non, je suis désolée. Moi, j'étais assistée na matanga na yo. Na assistée yo, ma chérie. Parce que je n'ai jamais eu un problème avec toi. Na assistée yo. C'est quoi nini kaka? Evelyne na sakufa na yo. Ok, non, ça, ça m'a... Soki ba oui ba yo kaka pe solo. En tout cas, na ebite Evelyne na ko bimela o poti ka kombo na ye. Evelyne akufa nione Evelyne bobanda rando Evelyne akufa te makambo ozolo ba que Gisèle attendre micro Evelyne elle était en vie et vu combien d'années Evelyne akufi et Noëlla m'a dit tu continues ya koloba na komba mowei oyo kasoni te na loba ta malembe yaya oyo kasoni te otika moninga pe ma pété ça te gêne pas taninga internet ningani ba ninga no soto TV basiliki bazo selo ba direct partout mais data leur a selo mabe ba musu ba direct zolando maman oka ba direct les amis ne sont pas contents pourquoi quand yo mutu moko za na problème na batu no surtout pourquoi quand yo ndo za na problème na batu belé Evelyne a sa kufi na ma chère Evelyne a kufi tika pe ma pe boswana kakutu zana soni même ya kotanga mabe ya mo wei zata na respect wana ki asa kufa ozo continue kotanga komba mowe oluka kaka soutien na sima mowe oluka nini na sima mowe ma chère yo poko kufa ngape na kokufa Et voilà la famille, bonne année, et Calais, Calabandeko, bonne année, bonne année, bah bonne année, na babouno sur Miss Elongation, vraiment direct et koya, spécialement kaka pour na ko souhaiter bino ba bonne année, na babone nyoso ya Miss Elongation, tout ça un peu fatigué, botaka ba feti. Moi, oui, tu as ba feti ezakaka donc toko ça la vidéo pour nous souhaiter bino ba bonne année. Ezali message ya journaliste Gisèle Fouyi aza journaliste ya télévision ayeko sala droit de réponse na ye na ba propos oyo Noëlla Madinga alekaki alobaki pona ye donc balobi soki moninga zo reconnaître ma bemo côté pona yo il faut pas kolobaka donc Noëlla alekaki émission na mission de tozoba Noëlla Madinga aza en Europe alekaki émission et pas journaliste na biso concert na biso Nolita Bu comment ngwana Nolita Bu ba poser ba question de ka izalara Noëlla Madinga abeta indika pona ndeko na biso oyo grande sœur na biso oyo Gisèle pe azape fille à télévision journaliste à télévision bango na bango ba fille à télévision donc ba propos ya Noëlla Madinga ye asepelaki nango te pourquoi Noëlla Madinga ye na poto na yo oza ko enjoy na poto na yo OK kocha kombo nanga na kati yango ye pa sepelité aye kozongisa droit de réponse alors ngana bino toyoki ndenge a expliquer ndenge a s'exprimer ndenge lobi ye na Noëlla Madinga bazaka na bango na problème te Noëlla Madinga chika kombo ya Gisèle Fouyi voilà biskana so boko zwi la ba vidéo na bisobo hésitez te ya s'abonner abonnez-vous massivement on se revoit à la prochaine vidéo vraiment il y aura vidéo spécialement pour nous souhaiter ba abonner na biso batinyo so ba s'abonner na kati ya Miss Elongation bobanga te vidéo na bino ekoya to ko souhaiter bino ba bonne année ba meilleur nouvelle là baba bongo donc année à sika 2023 ngana obi boy 2023 na 3 na 4
2023 et na chiffre 3 na 4. Chiffre 3 eza résurrection. Donc tango sa ba prière na yo pour l'année 2023. Rappela ka nzambe 3. Yo tika na D, tika 0, tika D wana msusu. Yo kangaka 3 wana. Chiffre 3. Résurrection na nyonso tokosala na année 2023. Ezaka wow, ezaka likolo, ezaka donc molongi na nyonso tokosala. Voilà message ya Gisèle yango yo a répondre la madinga tokutani na mbala ya sima. Bisous, bye.